Awa nde makambo nalalaka na nga. So naa na osepela, nalali na nga. Nga nalala ndeni, nalalaka na nga. So naa na posa, nalala. Bana membre, Esther Rodriguez, je suis chez moi, naa na chambre na nga. Ngai nabangaka te, navandaka na cointaka cuisine te mpo nasalelaka bato balive, nafingaka bato, tandis que vie na nga déjà eza désordre. Voilà, bana membre, bois bien. Bandeko e, bandeko, bandeko, namoni basaleli nga succès makasi yango oka mpe nalela succès. Oh là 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 là! Nga mona bi te, 2019 ekoleka bongo te. Eloba nango Esther Rodriguez, eloba Mamisa Mboyo, eloba nanga Koti Bengo Tetelake Mafumbe. Eloba mokochi Bengo Tetelake Mafumbe, eloba vraiment ya Mami Ngeni de Royaume. Balobi eloba ye moko Josiane Mondele. Biso tolembaka te, oye na moi, toye na moi. Nga siko lelo na change, naye vraiment na ndenge ya butu, hein? Naye na chambre na nga siko, parce que tellement on parle, on parle, on parle, on parle, on parle. Nabandi nanu kopesa merci na bato bapesi nga succès mokolo ya lelo, quoi. Veut dire que soki minoko na minoko na bango batangi bakombo na bango te na minoko, bakombo na ngai na minoko na bango te, bazalaka bien te. Donc vraiment nazwi bapele ebele, nauti loin, nauti loin. Tala kaka makambo mosusu ebele ebele. Papa azali, donc nobi te, il faut bozwa nanu dose moko, mpo so nasali eloko te, bakokanisa on dirait que blambla akimi, blambla nga nakima, nga Blandine Osako nakima. Mpo nakimi, faut moto azala, Nayebisi yo te, ya biso groupe erataka te. Yango emoni te, epesi bato maboma. Bamosusu bakomi bitula, bamosusu bazobeta bango bamakofi lokwa bon, lokwa ballon. Omoni babiloko ya bacatcheurs, hein? Basportif oyo babetaka biloko wana, babulu wana. Anel kalongoli biso na soni. Anelka alongoli biso na soni. Anelka, Anelka alandi lokolo te. Mama omoi, Anelka ameli ata muscador, bokangeli ye foto, amonani ya ye, bavandi famille, bamoni mobali bongo. Ya bino bamama mikolo oyo, bamama mikolo, ngai nayebi te nasala na bino nini. Bamama mikolo oyo, hein? Oyo kuna mikwape, mama baujana, oyo kuna idiote ya mwasi. Me ngai naoseka bino grave, Naoseka bino grave, parce que Blandine Osako, nalingi siko mutu na mutu atiaka mpe video na chambre na ye, parce que oyo eza chambre ya Blandine Osako. Bomoni, oyo eza chambre na nga. Moi, ça c'est ma vie, ça. Bomoni chambre ya Blandine, oyo eza chambre ya Blandine Osako, esika nga nalalaka, c'est chez moi. Bomoni, hein? Oyo eza chambre ya Blandine Osako, c'est chez moi. Siko avant bino bofingafinga, kozwa no temps ya ofinga moto aleki yo ebele. Moi, je suis chez moi, dans ma chambre. Zombeta monene boye, Nzambe o, Mbeta monene boye na kati ya chambre, navandi, nauti loin, bapele ekoti ya trop blabla. Basaleli yo video, mameme bosilisaki video yango bien te, Bosilisi video yango bien te. Esther Rodriguez a Nathalie babi motema bato ya John, basilisi video wana bien te, Bafélicitation na ngai susu epa Anelka, eh? Babiso nasi na bala, na bota, na divorce. Ngai nabimisa identité na ngai. Ngai mpe nosako naloba yango ya trop, nabimisa identité na ngai. Bandeko, bino bolingi nalobela bino na monoko ya mboka nini? Bolingi na expliquer bino nini? Bozomona mutu vraiment balala, asali bino video. Nauti loin na makambo ebele ya osala to baokita wana mutuka bo nabi te. Bino bolala bongo te. Ngai na esprit teti numéro 0, bokolala ndeni? Faut bozwa na avant goût, mpo kala te na oya. Oyo eza avant goût, parce que bafingaka bamutu nde na soni, Bofinga mutu bato nde na soni. Bamama mikolo oyo kuna moyibi, kimoyibi na oye kotia ngo sikoyo na motema Blandine, na moto ya Blandine Osako, non. Oh. Mais Chantel, yo nga na comprendre ko te. Ozwi esengo ya video batindeli oyo ya Blandine Osako. Mama, nde naza boye, nga Blandine Osako nabala, na divorça. Naloba yango tout le temps. Nabala, na divorça. Yo sikoyo différence eza ke yo nanu babala yo te na vie. Mais moi, j'ai été mariée, j'ai divorcé, j'ai eu deux enfants avec un même homme. Mobali moko nde abotisanga na vie, mibale misato te. Et puis nazala mutu moko boye, nao réfléchir avant nabota na jo. Il faut na comprendre na bi jo yango aza ndenge nini, jo yango aza modèle nini, est ce que akokoka, est ce que ngai na esima ngai na ye ou bien ndeni. Natali Milolo Kabongo, ezali nde bongo. Biso bakasa yeni tokendaka nde boye, comprendre, hein? No make-up, sans make-up, eloko te. Bino bozwi, bovandeli ngai, boselanga video bongo, esali nini? Video bino bolakisi ya kalakala wana eye kosala nini? O mama o, mais yo sikoyo ozo tokende wana nanu lisolo bien. Yo Chantal Bola, so namemi yo lisolo bien. Yo ozwa mobali oyo boza na ye, likangu na yo, likangu na yo ajo ya pale te, likangu na yo olokota ye na balabala ndenge olobi, maza ye mobali ya moto. Et puis babanda okontinue na mwasi ne ya ndako avo ozala na ye. Yo kuta ozwa nde yo nde oza ndumba kolekanga, mpo ozwa mobali ya bato na kati ya ndako, aza na mwasi. Nga sikoyo, ngai bomoni kaka video, boyebi te pourquoi du comment. Jo wana mpe mwasi wana afilmaki wana, asinambaki mpe mwasi na ye mpe te. Eza likambo ya copain copine, balingani kaka, batia oh, alliance, bapesa mutu na mosapi, eza nango te. Mama, ngai na okomprendre bino te. Soki bomoni elongi ya Blandine quelque part, il faut boya kaka bosambusi. Bomoni na ye botuli, bomoni ye botelengani. Allo Paris, Merci beaucoup. Allo Paris, allo Paris. Mais ngai na okomprendre te. Bijou Gitari, Nathalie Milolo Kabongo, Esther Rodrigueza, Mami Samboyo, Josiane Mondele, Coach Bengo Tetelake, Mafumbe, Yuri Kalenga, Jeremie Pende Pendalogie. Oh, biso bana awa epai na biso erataka te. Oh, awa epai na biso erataka te. Yo ozwi, obimi, okuta mobali oyo ozwi, soit disant olokota na balabala, olokota na balabala te. Chantal Bola, yo il faut expliquaka bato. Zali nga na explique yo nanu bien. Yo il faut expliquaka bato boye, Chantal. O il faut oyebelaka bato ke lokola obanda ofinga Héritier ya trop na vie, ofinga Héritier mingi. Est-ce oyebi yango? Ofinga Héritier trop, Chantal Bola. Moto oyo oza na ye, Trésor Abich Ogen, aza moto Héritier. Ye il faut oyebisa biso ndenge ozwa zemi ya mwana na yo. Chantal, nga na ya mystique na bainformation no yango wana, nakobebisa nanu makambo te pour l'instant. Ngai il faut nayela yo, Chantal, Ngai il faut nayela yo bien. Na minute oyo nauti libanda na bi te, ngai nakolala bongo te, il faut nasala video. Chantal, yo faut obetela bato lisolo ndenge okweya zemi ya mwana na yo oyo aza elongi lokwa oyo aza elongi ya gorille, oyo obota mwana mabe wana, matama minene, misu mavondo lokola chimene. Obota tellement mwana mabe oyo bapesa ye Kabila le ah, Kabila le père te. Chantal, yo kozala na chance ya obota mwana aza président te. Boni boye ko, Chantal? Bana na nga baozalaka baprésident liboso ya bana na yo. Chantal Bola, yo il faut olobela bango ke zemi yo ozwa mpo bazwa yo, balala yo na nko ndenge banda ofinga Héritier Watagoga, moto na tembe, monsieur le chanteur. Mpo nalobaka mbangu mbangu, soki okomprenaka te, ocomprendre. Chantal Bola, yo il faut olobela bato bafiere osalaka ya kofinga bato ya Kinshasa. Omoni bavérité na yo ndenge ebimi na nga na yo. Chantal Bola, nani aleki na stabilité na Poto? Na minute nga na otourne na chambre na nga, Blandine Osako aotourne video na chambre na nga, naotourne mpe na video epa na nga moko, video naotourne yango chez nga. Chantal Bola, yo pesa biso, lakisa biso nanu chambre na yo, lakisa biso nanu cuisine, olakisa biso kaka cuisine ya rouge. Chantal Bola, tala literie ya pambo, tu sais combien ça coûte, hein? Tala eloko nalalaka, mbetu nga mo. Tala nanu, tala nanu, botala nanu mbetu oyo. Nzambe, botala nanu double. Omoni nga na mystique. Chantal Bola, nga Blandine Osako na chambre na nga l'aise. Omoni mobali te na kaleso pete te. Chantal, natandi nanu mbetu na nga bien lokola moto alala na jogo na kaleso pete te. Nabundaka na nyama na etumba. Chantal, Chantal, yo kolala bongo te. Salut Gabi, comment vas-tu? Oh Chantal, ngai yo kasi lipate lalepa na nga, lipate ya bolingo, oui, mais ya yo mutu loko ekeko loko yo te. Chantal, yo na Chimene. Chantal, yo nazongisi yo nanu bien mpo comprendre. Chantal, yo il faut expliquer bato ozwa zemi ya mwana na yo na condition nini. Mwana oyo aza elongi ya gorille, mpo oyo oza makasi kota ofinga bana, ofinga bana mamingeni, ofingi bana ya bato nyonso oyo tozotalaka yo kaka. Chimene, bana nyonso abota bana moko mabe, moko ya monene, lesbienne monene mwana. Sikoyo Chimene azwa mosala ya kosala bato bastatut. Mais ta mwana salité, tu me fais tellement pitié, Chimène. Opesaka nga mawa moko makasi, Chimène. Bafoto no na nango ya mitakala awa, Chimène, kala te ezoya. Nga na mystique, Chimène. Bomoni, allo Paris, naopesa bino nanu, bofuta nanu position photo. Chimene naozwela mobali hotel, mpo bino bolingi tokende na baje wana, tokokende na baje wana. Nga sikoyo différence na bino, yo Chimene ovanda na mobali ya mutu, ovanda na mobali koko moko boye, ovanda na ye, mais tu te permets ya kotrompaka mwana mobali wana, otrompaka ye, hein, il faut oyebaka otrompaka ye. Ozwa bahotel naa na bapreuve à l'appui, makambo nyonso ayo Chimene, tala, naa na bapreuve à l'appui, makambo tout awa. Olongwe wana ti mwana na yo ndenge abanda oreserve bahotel, makambo nyonso bebe, ti bafoto mima baokanga yo. Chimene, nga na Blandine, nga na ndumba nyonso, omona foto na nga mutakala epa nani? O mama, omona foto na nga mutakala epa nani? O mais nalobi esali nini? O esali nini? Bomoni nga na hotel, bino bokanisaka ko hotel ka bato mibale bakenda nde kosibana. Boyebi te nini nana bezo mpe na justifie epa na bino te, mpo eza makambo oyo yango etali nga. Bino bao banani mpo nakende kose justifier bongo? Na minute ata nabimi na mibali 1 million ya bajo, esali bino nini? Etali bino na nini? Mpo nga mo déjà identité na na internet, nasi naloba, na bala, na divorça. Nakolinga mibali ata 1 million plus, mokolo nga na kosepela, namoni ke jo wana mpena nasepeli nende nazwi. Est-ce nabimi na mobali na yo Chimene Chantal? Nga nabimi na noko na bino to nabimi na tata ya bino oyo azali, oyo aza pédophile, oyo aza violeur? Omenga na ocomprendre bino te, ye bino nini na kati? Et puis moto anga azofilme ye mpe babala ye te, ye mpe aza kolikango. Ester Rodriguez, boyebisanga nanu makambo oyo ya Mamingeni. Bobengela nano Mamingeni, bandeko, bobengela nano Josiane Mondele, bobengela nano otetelaki mafu. Minga na ocomprendre bato te, nakopwena bato te. Yango navandi nanu calme na mbetu na ngai. Ester Ngando, petite sœur ya moto, na explique nanu bato compre, hein. Ester leki na nga, ngai identité na nga, famille na nga basi balia mbongo ya libala o, nayokisa bango soni te o, basi bamela bamasanga o. Papa na ngai asi alata baveste, mama na ngai asi alata basuper mariage ya 2 jours na Paris. Mais na miniti oyo, Chantal, nga soki ata bakangi ngai na mibali 11 000 mibali ya yo nini na kati? Chantal, yo na Chimene, ya bino nini na kati yo? Bandeko, est-ce mwana mwasi oyo bafilme ye mpe babali aza na, est-ce mobali wana na mwasi na ndako? Mwasi oyo azofilme wana, est-ce ye aza mwasi ne ya ndako? Mama, boni boye kolinga kobebisa réputation ya bato? Ko omoni tour oyo bozwi balesheki. Mama, nga mobali, surtout yo kutu ndenge oza na Chantal, so na minute oyo ke Trésor alingi nga, nakolinge na nko mpo nalakisa oko. Omoni Bibiche Potongo amutetela 100. Omoni ndenge asala babota na Trésor ya, omoni Trésor akomisi yo pene elongi ya kodéchirer, elongi mabe. Belakisa biso misu na yo ti, lakisa biso elongi na yo ta nde babeti yo makofi epa Trésor, abaya yo ya niveau. Na miniti oyo Trésor abiti ogeni, so alinga, nakolinge na nko mpo abala yo te. Mama, nga kutu oyo ya ngai, bamoni na hotel nazosolola na ngai makambo na ngai. Bino boyebi makambo elekaki te. Alebala moko bafilme babuzoba na bango ekuti nga na kati. Alembino wana boye kobebisa réputation na nga. Mama, bozwi tour oyo te, na préfère na répondre bino avant nalala. Bozwa réponse na bino kitoko kala te, Bozwa réponse na bino kitoko kala mingi te, nakotika bino te. Mama, omoni yo Chimene, Chimene, yo mpe jo na yo, soki alingi nga, nakolinge na nko. Boyebaka guerre ndenge eza boye, œil pour œil, dent pour dent. Balinga bino te, batia bino alliance na mosapi te. Lokola bino bolingi tokende yango guerre, bokomi ozwa baje ya kofilme anga, nakolinga mibali na bino. À partir ya lelo mpe naleki bino na kitoko, naleki bino na tout, naleki bino na stabilité. Oyo mibali oyo balingaka bato na poto, naleki bino. Na minute oyo nakoyokela motu mawa te. Jo nyonso akose pointe mobali ya Chimene, mobali ya Chimene, ata aza na modèle na ye moko, mais nakolinge na nko mpe nakolala ne na nko mpona na soki ngai na Blandi nosako. Et puis yo Chantal Bola, john awa wana Trésor Abichogen, soki alingi nga, nakolinge na nko et puis nakobima ne na nko mpo nalakisa oke ngai na Blandi nosako. Ocomprendre? Boke na kobanga bino te. Bozwi ka video, bolingi bosambusa ngai. Mama, nazalaka célibataire. Chantal, esali bino nini? O ata kuta ajo na nga, esali bino nini? Ata kutu nalalaki na ye, esali bino nini? O bino bokomokota bavie privée na nga, bolekaka na bino kaka. Ale bozosambusa boye kaka, botie bo bafoto natalika bongo. Talaka makambo ndenge ezalaka, hein? Ester Rodriguez, Mamisa Mboyo, bana groupe erataka te, bana moto epela, Josiane Mondele, hein? Balobi mère identité nde makambo abi ye moko motema maître gauche droite. Tokendaka nde bongo. Eh, Anelka ye moko na jo na ye na fiancé na ye. Boko Chantal etali bino na nini? Nga na otuna bino question. Bana Paris, pardon, bo edenga nani? Bo edenga parce que na omona on dirait ekomi lokola eloko mosusu. Chantal, nga abimi na noko na yo, nabimi na moto ya famille na yo. Moto oyo bafilmaki na hotel, andeko na yo. Yo Chimene, atata leki na yo. Yo oza na famille owapi ya malonga? Pati Barbi Barbi Chokopi Kolina. Pati Barbi ekotuna ya nanu kizengi oyo osundola pa, nani kizengi oyo osundola ya Chimene oyo obwakisa faux chéri moko boye, mino asali te, mwasi moko asola ya sola nkele sola terrasse. Eh. Chimene, yo okokendanga mosika, nakende wapi? Nakende wapi? Oh. Chimene, nayebi soki ekeba, talaka ntango otambola na nzela, tala nsima. Ngai na otika bino te. Identité na ngai elobi ke Blandine Osako azalaka célibataire. Nalobaka yango tout le temps, on dirait bino bocomprenaka te. Merci mpo na publicité mpenza, merci vraiment. Blandine Osako a célibataire, nabala, nabota, na divorça. Babalanga na mbongo, mama nasalami mariage mpena pilonli esengo oyoke libala o libala bayembelanga ya trop. Nabina plus de combien de fois na piste mpo na jour ya mariage na nga. Mais bino ona nango ko Nzambe ona na nga obengaka heure oyo. Allô? Ouais, je te rappelle plus tard là. Je suis en live, hein. Tu voulais me dire quelque chose? Ouais, mais non, là, je suis en live. On s'appelle plus tard. Merci. Oh, tala bato oyo. Oh. Bozela nanu bana membre, pardon. Baappel mosusu ezokɔta, epesi nga déjà baméchant. Voilà. Bozala moke, bato mosusu oyo babenga abenga nga, nazocomprendre te. Moi moma navanda na badémarche ebele na butu ale, yo ozose permettre obenga. Ah, oyo boye Chantal moye babenga eza te wana, babukaki ye minute. Chantal, olia ya kopasser banerfs epa na ngai, Olia ya kopasser banerfs epa na ngai moko, il faut passer banerfs. Mobali aboyaki, abukaki embanga likolo ya kindumba. Chantal, mpo nini olobelaka bato te ke weekend oyo ozalaki libanda? Et puis bavideo banda otourner eza bavideo ya malamu te, eza bavideo ke bakangaki yo nde na moninga mwasi bozolalana. John yango sikoyo alingaka biloko wana te. Abuki yo mâchoire, abuki yo mpena mâchoire, abuki yo elongi, elongi ya bien te, hein? Elongi ya bien te, elongi ya sali te. Sikoyo toloba te mpo na nini yo koko ebola yo Chantal? Bon, nayebi te tosala no nini, je ne sais pas, nayebi te. Ozozwa mpe temps oye mpo oloba koma Blandine. Mama, yo kaka soni te. Chantal, yo kaka soni. Mama na ngai, yo kaka soni, Yo kaka soni, bandeko. Voilà, natia nao nini na ngai ya Calvin, ouais, ya Mugler, natia nao na se parce que nao bouger trop. Chantal, salela biso bamère identité bango wana. Babi mwasi ya bato, motema ya bato ya maître gauche droite bintimi, Donc yango wana ngai nazopesa Chantal Bona, napesi yo devoir. Ngai naa na chambre chez nga, nazosolola nao na ndenge ya calme, natie kitambala na mutu, make-up te, nini te, likambo na mutu te, ocomprendre? Pesela ngai nanu position na yo. Pourquoi ozalaki na ndako na yo te? Na ngai na wana naza ndumba parce que moi, j'ai pas de compte à rendre avec qui que ce, hein? Motema na nazalaka célibataire, Chantal, nalobaka yango tout le temps, na célibataire. Ata nabimi na mibali 1 million de bajo, motema na nga nde eyebi. Et puis moto oyo naza na ye ayebi ke Blandi na ye azalaka fidèle na nga. Ye sikoyo ezosala mpo osambusa nga. Chantal, osambusi nga te, un coup kao ezongeli yo mbala moko. Awa eza erataka te, groupe na biso okozonga mutu. Chantal Bola, tala elongi lokwa mbwa te, elongi lokwa nkema. Chantal, na pupolo na baposition nyonso, na kokalinga oyo ya kokalinga, na omuline oyo ya omuline. Statut oyo osali Chimene, mpo Chimene yo moto osalelaka compte Facebook ya Chantal Bola. Chimene, il faut betaka bato lisolo ke nazala jalouse ya Blandine, mpo Blandine ayeba nde bakangaka mibali na katikati ya makolo. Chimene, ngai nayebi nde bakangaka mobali na katikati ya makolo. Mobali akolala nga te, lobi atiki nga. Preuve ane yo obota bana tata tata. Chimene, mama mama bata rouge, obota tellement bana tata tata yo, yango wana ozalaka na jalousie na nga makasi. Oa jalouse na nga makasi, Chimene. Chimene, ngai nabotaka bana, bana bazalaka option te na vie. Moi, bana baza option te. Bana bazalaka bato moko, il faut désir ezala ntongo obota. Sikoyo na bana na yo, ozali na kati ya, oza na kati ya ndako ya libala. Libala yango mpe babala yo te. Chimene, il faut expliquaka bato, mwana na yo oyo obota wana, Lucia wana, Lucia azala mwana ya mobali na yo te, ya copain na yo te, ya likangu na yo te, mpo aza likangu, a mobali ya ndako te, a likangu. Na minute oyo nakoma obenga nyama nyama na nkombo ne ngai na ablani nosako oleka wa te. Bino mibale baoleka te. Donc règle bino na règle bino bacompte. Ngai na nyama na etumba, soda na etumba na chambre na nga na ndenge mabe te, na ndenge na bino mibale. Moto aleki nga na vie na Poto aza te. Chimene, yo na Chantal boleki nga na vie na Poto te. Chantal Bola, Chimene Kiala, boleki nga na vie na Poto te. Nde boza wana, naleki bino. Omoni nga nasalela bino bavideo na cuisine, nasalela bino video na chambre, nasalelaka bino video na salon, nasalela bino video partout libanda, na bamaquillage mpe tout le temps te. Nasalela bino nga bavideo na nga, nasala yango partout. Na miniti oyo naa na chambre na nga. Botala nanu mbeto oyo. Chimene, yo oza nango wana, yango mbeto oyo. Nzambe o Chimene, yo oza na mbeto oyo, mama. Oh, Chantal, boti kofingaka nga na soni ko. Mama, bofingaka nga na soni te, bofingaka nga na soni te. Naleki bino kobanda lelo ti lobi, nalekaka bino toujours, comprendre. Bosakana na bato bamesana kosakana. Nga Blandi osako te mpo na koyela bino butu moi. Na koyela bino, osali video na midi, yebake na 2 heures, après 2 heures du temps na bino. Bato babengi nga trop, nazali libanda. Sikoyo nabaki te, bato bokolala bongo te. Yango nazotuna bino, naza koexpliquer bino bongo. Sikoyo video botie wana esali nini? Mobali yango ya bato oyo wapi? Alakisa bino dot oyo bakende opesa mare identité, motema bato ya maître gauche droite. Bapesa biso nanu symbole ya moto afilmaki soi-disant kolo mobali oyo babalaki alliance. O mama, bino boyebaka te ke libala ya garantie nini te? Kovanda ndako moko ya garantie ya libala te. Na expliquer bino, nazongela bino makambo mpo bocomprendre. Oh, mpo ata nalobi nyonso ekomaka oyo akomi koexpliquer yango. Nake na nkuse. Nga na célibataire, nakutani mpe najo a célibataire. Soki tokei na biso mpe na hotel, esali nini? O eswi bino wapi? Esali bino nini? Nazo comprendre bino te, Oh, soki bokobenga nga ndumba, bokobenga nga ndumba. Nga Blandine Osako, soki nabimi na mobali ya mutu, mobali oyo babala alliance, bava na ndako moko, mobali aza ne jeune homme, ane célibataire, mama atambolaka na ye, ana nyonso, ana mama na mutuka kanda Cayenne. Oh, amuta makambo moko. Siko moto yango so alingi nga, nalinga ye te. Mama, ata nabimaki na ye te, na miniti oyo nakolinga na nko mpo na bino. Et puis mwasi afilmer ngai, na expliquer bino, mwasi afilmer ngai soi-disant, boyebisa ye ayela bino bafoto, hein, oyo babala ye na mbongo. Ayela bino bafoto ya mariage oyo batia ye ata alliance apamba. Vous rigolez ou quoi? Nakomomona bokomosaka lokola ekomi nango liyoto. Ester Rodriguez, maître gauche et droite, bitimi mutu na mutu na minute efo tozongisa ye na nzela. Ester Rodriguez na Nathalie Kabongo de Royaume, Mamingeni, Pati Barbi, Barbi Chou, Judith Mamumuluba. Ngai nakolala te, lipate ekolala epa na nga te, lipate elala epa na nga te. Na ye korépondre idiote ya Chantal bastati, maître Gabitimi, maître Jérémie Penda, coach Bengo Tetela, bastati oyo bango batieli ngai wana. Ngai nazalaka célibataire, nase présentaka na ngai heure nyonso te. Naza moseliba, nabala, na bota, nasala mariage ya piloli. Eza te mariage ke ya bakiti mibale na mibale misato na Kinshasa oyo bapapa banoko bamela masanga. Non, ngai awa bamariage esalama deux salles. Bapreuve ezali, nabimisela bino bafoto ya bamariage. Bana na ngai babotami na kimakangu te, babotami na mopepa mabe lokola bana na bino te. Bino bolingi na expliquer bino na position nini mpo bocomprendre ebele? Bolingi nayebisa bino na monoko nini? Chantal, Chantal, yo zemi ya mwana wana ozwa yango mpo basala nko epa Trésor Abichogene. Ofinga héritier ya trop. Ifo betela bato lisolo, zemi wana ekɔta yo ndenge nini? Zemi wana ekota yo, Chantal, balala yo na nko mpo basambusa yo na part ya héritier, mpo mosala no banda ofinga héritier ya trop. Monsieur le chanteur que j'aime beaucoup, Goga, moto na tembe wata. Omoni sikoyo bapeti ya Wata, mpo Wata asakanaka te. Wata très dangereux, akipaka ata komona o te, mais bapeti ne tellement baméchant mabe. Yango wana Trésor alala yo na baméchant wana. Il fallait basambuso na poto. Chantal, il faut lobela bato vérité. Le même jour wana, lokola alalaki yo sans préservatif, nde ozwa zemi ya mwana no gorille. Ozwa zemi ya mwana no gorille, okóma na bakanda epa bato nyonso. Ozala na bonheur te na libala wana. Eza libala te wana, ezali eloko oyaka tovanda. Oza nde complément, Oza complément d'objet indirect. Omoni direct, eh? Kolo nango nde asundola, atika na ye, abala ne juif, avanda na ye, abala ne mundele tranquille. Mais yo lokola oza etula ya somba zigida, oza déchet de l'humanité. Chantal Bola, oza idiote. Okangama na studio epa mwana mobali ya bato. Yango wana il faut tournaka bavideo no kaka na cuisine. Chantal Bola, kiti nini na malonga yo oza nango? Ofongola monoko blani, osa kochange télévision na change. Avant nga na change télévision, elakisaka nanu salon na yo. Chantal, lakisa nanu salon na yo, esika olalaka pongi. Na expliquer yo. Yo ozoba na Blandine, osa toloba na mutu mosusu. Chantal, avant naya kozwa koko Chimene, mpo il faut na expliquer ye lisusu Chimene ndako ne ndenge eza, position ya ndako ne nyonso ndenge ezali. Chantal, bolekisa batemps na bino te. Mama, naa na temps na bino te. Bomoni nga naotoka te, naa na kanda te, nazalaka célibataire. Chantal, identité na nga ezali célibataire confirmé. Ti mokolo bakobala nga lisusu, nde Blani na confirme joke na bali. Na miniti oyo, bato bafilmaki ngai, oyo bapesi yo bavideo na ngai, oyo bolobi bakangi Blani na osako, naoseka bino. Allo Paris, c'est Blandine Osako qui parle. Allo Esther Rodriguez, allo Nathalie Kabongo, babi motema bato ya John. Allo mare identité, babi motema bato ya meshe gauche droite bitimi. Allo coach Bengo Tetelake Mafumbe, groupe erataka te. Allo mami Ngeni de royaume, eloka makasi. Allo mami Samboyo Josiane Mondele, allo, allo, allo Pati Barbi Barbi Chou Chokopi Kolina. Allo encore à Ballon d'Or à Nelka, félicitations encore. Kaka ndenge toyokanaki, tofrappe fort avec action. Libala ya Nelka epesi Chantal potopoto na mutu. Fiancé ya Nelka epesi Chantal potopoto na mutu, akomofinga biso nyonso. Chantal, mais kofinga na yo Anelka te, kofinga no mpe nga te, mpo nga naleki yo banda lelo tilobi na bala na nga. Chantal, yo olingi ozwa défi na moto oyo abala, olingi oswana na moto abala, Henri Nkulu, ya yo bongo Henri Nkulu, yo nde makambo ti, Nathalie Kabeya, Nathalie Kabeya la star, olingi okota video. Soki c'est bon, osignale ngai. Balobi motema bato ya John, yo osakana mami ngene ya moto e. Balobi motema bato ya mode, ya mode, ya mode na biso. Wumela vie na ngai, coaching toujours eleka maloba na ebele kwa, mpo biso tokendaka boye. Lelo na changele bango position, nasali nakangi kitambala lokwa mama Kalunga na chambre na ngai, nalala mwa pyjama. Talaka kaka ndako ya boye. Sikoyo so ezali Chantal, alingi asumba déjà bana 10. Surtout ndako ya boye, so ezali ya Chantal, alingi asumba déjà bana 10 encore, bana yango sans identité fixe, hein? Okenda na ndako ya Trésor ya Beach Ogen, alors ovanda kuna, ozalaka complément. Omoni complément, ozo compléter. Sikoyo eza complément direct te, complément d'objet indirect, sans valeur. Bazona valeur te, baorespecte yo te. Olie ovanda, ozala concentré na libala no tranquillement, obokaka mi, c'est pas Blandine. Omoni masumu, eh? Chantal, ti ntango ozokontinue kaka kovandela komona nga, okosambwa. O ngai nasi na bala na nga. Chantal, ngai ata basambusi nga, esapeli o te, eh? Mobali na ngai ayebi ke motema na ngai eza témoin. Mobali na ngai ayebi ke nde naza boye. Ata nalobi mpo mobali amema nga mosika, ifo azala nde makambo. O mama, nanu esili te. Chantal, lekisa ton na ngai. O ngai na olekisela o tanti na lifobo na omemo world na omemo kitoko makasi. O mama Chantal, koko ebola na age na yo mpenza, ozwaka mpe temps ya kosala nga bastati. Omoni esopi bino, eh? Botalaki motema mabe ndenge esopi bino, esopi bino. Bino bokanisi eke no bosambusi Blandi, mais bosambusi nga te. Chantal, tant que nanu naza célibataire, nakochange mibali ata 1 million. Soki namoni nazwi oyo Nathalie za nakotiso. Nathalie, tina demande lisusu namona, tina demande lisusu namona. Donc Chantal, nakozwa mibali ata 1 million. Esther Rodriguez, boyebisaka Chantal ko. Oh. On dirait José na explika bango, me bacomprenanga te, hein? Eh, Mami Ngeni de Royaume, bolobela Chantal na Chimene. Nga na minute oyo, lokola nasi na bala mbala moko na vie, famille na ngai elia mbongo, baa pe presa olia mbongo deux fois te, trois fois te, hein? Oh, biso to bakasa ye niti. Avant nabimisa lisusu John na liboso ya famille na ngai, il faut nazala sûr, Il faut nazala sûr mpenza ke ya solo pene ezosimba, eke na kodivorce lisusu te. Mais Chantal, nga naza bien. Yo so omona mobali azwanga complément d'objet direct, mpo yo oza eloko pamba na miso ya Trésor. Combien ya mibali yo botana bango bana oyo basundola yo? Oa tellement médiocre, oa dégueulasse, oa saleté, fille moko boye ya propre te, sola bipuka, sola masebe na monoko, fille moko boye complexe moko boye. Oh ndala Chantal, nakolinga te ke nafongola monoko, baninga basi nanga balianga na sa makolo. Non, nga nalingaka etolomo, nalinga bajo. Oh Chantal, nalinga bajo. Nzete ebetelaka ke ebangaka te likolo eyinda. Eh, ma tante chérie Djemba Shocha, nzete ebetelaka ke ebangaka te likolo eyinda. Ester Ngando, petite sœur propre, il faut azwa nanu baréponse ne mpo acomprendre. Chantal, na répété lisusu, Blandi Osako aza nzete ebetelaka ke ebangaka te likolo eyinda. Na vie na yaka mokolo Yesu Masiya oloba, Nzambe aloba: "Oui, stop, c'est stop." Nakonuire bino bavie na bino, nakopourrir bino bavie, nakopourrir bino bavie ntina lifobo, naomema bino world. Na minute oyo, Chantal, défi napesi yo. Bon, bato balembi komonanga mingimingi na canapé, nayengi nalala naye na filme na ngai na chambre na ngai ya kofinga lisusu chambre te. Chantal, mpo wa makasi kote wana ti omona complexe mwa ya mwasi kwa complexe mwa ya mwasi, bokosilisa ngo. Natia nano eloko oyo ya Chantal pembeni. Yo papier toilette oyo, nakopangusi na toilette, nabwaki mbala moko ti, hein? Oh, mare identité, nalobi nabi ya mare identité oyo mikwape, on dirait aza mikuwa moto ya ss maladif, mwasi moko tellement ateka libolo na ndenge ya désordre na Paris, aketeka libolo ntina banisi partout. O mikwa mpe moza ya kobika, bobongama, nazoyela bino mutakala na ye. Ngai nasakalaka te. O Chimene, makambo nyonso ezoleka, moto akomi bastatuts wana eza yo. Chimene, na fula te, tu me fais tellement pitié. Yo lelo oloba na Blandine, osala okenga na osala mawa, yo nde moto opesanga mawa. Chimene, ngamu nasalaka na vie, ngamu naa na salaire. Yo avozela location, il faut kende kos'actualiser. Moto ya RSA oke koactualiser mpo bacotisation na nganga napesaka yo, liaka. Kasi ezala bambonga mababeti, bino bokopena yango te. Moto aobima nde na ntongo, akende na babulo, bafuti ye mpe na fin du mois. Ale mutu moko boye akende ane kaka kosala mundele ke je vis seul. Yeba na obimisa yo identité no mobimba. Chimene, ndenge odeklara kovivaka yo moko, adresse no complet na nango, ocomprendre ye? Chimene, natangelo adresse na yo, parce que yo okanisi ke ngai nazoba. Nazoba te, naotangelo adresse na yo na nango. Yebaka wana oza pena na urne na ngai ye, oza pena na urne, oza pena na kati ya lituka. Nazotoka, omoni lituka ndenge ebandi kotoka, keba na ezomata. Sikoyo ekomomata dose mokolo ngai na otia GPS ako mikolo na okumba oyo na otia GPS, na konyata yo, na okomelo na pale na yo. Zela napesa adresse mpo comprendre ke na nango, hein? Na opesa adresse mbala moko, oyeba nkombo na yo Kiala Chimene. Adresse ezali 30 rue de Passero. Yango te, Chimene? 30 rue, numéro 30 rue de Passero, ovandi na Ris Orangis, ocomprendre? Keba na nga, lituka ekomotoka. Chimene, yebaka ngai so nalali mutu kuse, nalalelaka, nasala baaventure te. So na démarre mutuka na ngai, eza mpona direction epa na yo. Chimene, okokita na baposition nyonso, okokita. Ye moto osalelanga nga bavideo ti osala bavideo, osala nga bastatuts oyo oza kohumilie personnalité na nga. Nabimi na likangu na yo, mpo yo motu kolo bamakango trop tellement ozala na ndako ya libala, okoka likata ya mobali na yo te. Mbala moko boye il faut okende koluka basexe ya mibali ya bato. O yo omoni nga naza pire petite moko boye, olalelaki na John aye, mbala moko nakomi pire. Yo boni boye ko, Chimene? Yo anani yo? Oyo eloko pambo a zero. Yo anani yo? Yo si na kotika bino mibale, na kotika bino mibale te. Nga na nyama na etumba na soda. Yeba ke Chimene, nga nde naza boye, bakobenga nga ndumba te o mama. Bakobenga nga jamais ndumba. Mère identité Esther Rodriguez, Apichu Tambwe, Gabi Chibasu, désolé chouchou. Babenga nga ndumba te mpo nazalaka célibataire, nalobaka yango tout le temps. Mokona koafficher joke na minute oyo nakomi marié to fiancé. Mbala moko bomona calme ekoti. Mais tant que nanu nabimisi ye mutu te na media ke jo na ngai ye wana, mama, bokotanga mibali, bobanda kocompter. Siko avantage na nga, nalinga mibali oyo babala basi na bango te. Nalinga mibali oyo baa bacélibataire. Oyo boafficher wana azali célibataire, o abala te. O soni na bino, aza célibataire, abala te. Mobali wana azalaka marié te, aza mpe na bien, na position ya bien, garçon moko aslima bien, ana tout. Lokola bobambeli ngai ye likambo te, lokola botie bafoto hotel, nakose justifier mpe te. Nandimi yango nyonso na nko. Nani anga aza ndumba? Nga na célibataire. So nabimi na jo lelo, ata lobi na boyi, eza problème? O oh, mama, moto oyo babengaka ndumba oyo azala déjà na mobali moko boye quelque part wana. Jo mbala moko boye ale yo wana, sikoyo obimi na jo mosusu, jo wana mpe aya na momi ne na kati ya ndako, nde babengaka ndumba. Mama, ngai tant que nanu nasilisi te makambo oyo naa na ngoko. Mama, ata nabimi 1 million ya mibali, etali bino te. Mamama, bamama kalo babula wa yo, bolingo bolatisanga buzoba, kibondoki na bino, kibosoto na bino ya Paris oyo bosambusa banzoto na bino mosusu na kilesbienne, mosala ya kolia baninga basi na sa masoko, lolemo ebimaka yango nyonso na sa libolo. Alelo ya koboya kosambusa ngo oyo yo Chimene, hémorroïde ebima lokola eloko mosusu likolo ya kindumba. Babanda obeta beto na masoko epa mwana maa mundele nyama. Olingo ya sa oyo oka yo potanga buzoba na yo, okopotanga buzoba na yo te. Tu me fais pitié, tous les deux, vous me faites tellement pitié. Oloba mamingeni, mamingeni ya koko na yo Josiani, Josiani ya mwana tata na yo to ya mama na yo. Kebongisa no mama na bino aza na Kinshasa nyama. Kende obongisa no mama na bino, vie ya pasi, bafille moko ya pasi, bavie moko ya pauvre di. Kebongisa no famille no mobimba. Au lieu que tu passes ton temps inutilement ya kofinga bato awa, ololekisa temps na oyo ya kofinga bapati Barbi. Omoi bapati Barbi, libota na bango presque tout baza na poto. Bongo ya yo, mama ya bino ya sumbo na mokili, ozolakisa Blandine osa kopuma puma. C'est quoi? Eloko nini, chose nini wana yango ya malonga? Yo di wana eloko nini na malonga oyo nakotala oyo na mosabi oyo natali yo mpe na likolo olati mpe nasepeli nango? Oh Chimene, nga nabetaka Milan, Italie aller retour. Yo oza nango obeta combien de fois Italie? Nabetaka baEspagne mpo na oluka bilamba, elamba olata. Nabeta baÉtats-Unis na ndenge ya film. Mwasi wapi, chroniqueuse oyo wapi ya malongo na minute oyo akoleka nga na minute oyo nde toza na poto oyo? Mpo nalinga aloba trop te. Bobo belo iliso mokonzi ey toujours e bino bokanisi eza nini yango bokomolekisa bino, eh? Siatapata, ovandi mpe na internet, mamingeni enyanana sia. Okanisa kozala mwana moke wa maa mokolo kala to okokisa 50 ans wa maa mokolo. Mama leki na nkuta aza mwana moke epa na yo. Okasi nzoto mike nde okangami nde oza mokolo, oza mwana moke. O mama, yoka mpe soni te. Chimene, tala ebele ya mibali oyo obotiboti na bango. Yokasi ngai na lokwa yo masoko pete, libolo pete, yango nyonso ya kofibaka, ya kosibisaka sibisaka. O mama, na préfère nake beta kayu na nga, nalukela bana ngai eloko olia. Mobali akomata nga na mutu te. Na nyama netu mwana asoda ya mwasi, nalukaka motoki na nga, mbongo na nga. Bato bakurtoya nga bayebi ke bilani nabetaka kayu mpo alukela bana ya avenir. Nga navanda na internet, nazofinga bazozo, bamama mbeyambeya. Bino nde boa bambeyambeya, yo na Chantal. Yango wana ifo boyokana ti, Yango wana ifo boyokana, yo na Chantal Bola, boa bambeyambeya. Yo kasi mbeyambeya eza nani? Mwasi oyo tellement asibisa ya trop na poto, abota bana bitu, mitu mitu, bikuka bikuka. Bino nde bambeyambeya, bamama. Oh, avant est ce que ngai tokenda tobanda otiela mibali babiloko mpo nabotola mobali mbongo? Oh Chimene, navivaka bien. Chimene, nakoli na mbongo na maboko, naa na facilité kozwa mbongo. Ngai naa na besoin nakelele mpo mobali te, mpo mobali akabela nga. Mobali to na ye so: "Chéri, j'ai besoin de ça", okosombela nga. So nayesi mobali: "Chéri, naa na besoin eloko boye", okosombela nga, parce que ya droit na nga atake mwasi. Susi yango esalaka o nini? Chimene, oloyo ogangaka ganga, lakisa biso ata mbetu yo olalaka. Chimene, oyelaka ngai e nazosomba, nauti bavente. Ngai nazela baninga bakesomela biloko te na bavente mpo nalata. Vous me faites pitié tous les deux, bopesaka nga mawa. Lakis Mole, bonsoir. Ça va, Lakis Mole? Oye? Eh ben oui, namoni yo penza. Ah non, ça bambeya mbeya ya ba mama mibimba. Bambeyambeya awa o oh. Mbeyambeya turo na obinela bino mbeyambeya mama ya bino yanga awa elekaka te o oh. Nga mna célibataire mama, ata bakangi nga naza koembrasser na olia lole Ya bino nini na kati o? Ya bino nini na kati? Okofinga nga nde ofinga nga ndumba soki nga na bima na mobali na yo o oh. Yango napesi bino bato boza pressé ya koafficher ngai na internet. Moto anga affiche ngai, alakisa bino alliance oyo babala ye mama. Ye moto aa na qui cherche na age nena na bota te na vie. Ye moto aa na cadre qui cherche mama nanga na ye o oh, naokamwa bino bana basi ya poto na kindoki ekomoleka. Nzambe, Nathalie Kabongo e Esther Rodrigueza, Hey, bofinga mami Ngeni ka abota boye ndumba mwasi, mais mami Ngeni alakisi bino ye moko, abimiseli bino pièce oh. Mwasi nyonso to ava se retrouver bala bino okasaki avanga naza na papa bana nga naleka te, nalinga mibali te, nalinga mibali ti nasala show ya ex na nga, papa bana nga na bi oke nakoki, mais ere na divorce so na papa bana na nga, nakoluka ezo mibali ata 1 million. Soki etangami ke naluka nasota ata mibali combien, bokotangela nga bango mama. Mais sikoyo le problème ezali ke nabima na mibali babala te o na ndenge mona bino te, nabima na mibali babala te. Alliance o alliance eh, mwana mobali ya bato moseli bandenge wana vie nango Nonce Limbambe, prix Nobel de la sape, Bernard Cavalli, Japon na Japon, mon vieux chéri Eric Ndombasi, mon vieux chéri Mathieu Mumba, babi ye moko bureau ya papa chéri Bidadamo. Oh, ya Julie Zulema, babenga yo ndeni mpo comprendre, Babi camarade ya bato yazali na mwana mvwama yanga ya Panama ya poto, zali na mwana mvwama, ba gros bisous. Talaka yo petite sœur ye moko propre ya Tabu Fatu, petite sœur propre ya Nidembo. Ngai na otika bino te, nakotika bino te. Basœur nanga batabu Fatu kutu na ndenge na bango baza bafemme d'affaires numéro 0 ya minene na ntango baotongatonga bapale. Nga sikoyo moto nani to banda oswanaka na bino, toswanaka likolo ya bandako, likolo ya babien matériel esalaka nga bien. Chimene koyelaka nga bapuma to eleka ngala wana ya bavernis, hein, lakisi mole, Ayelaka nga babiloko moko ya bavernis te. Oh, c'est du puma isi ata pata oyo esalama na Riana. Oh, Chimene, yo oyebi na koteka mutuka na nga combien mpo nasomba bapuma na ye wana combien? Chimene, nalataka koleka yo. Nabimisela bino bapièces oyo ezala yango, basapatu na nango, bacollection eza na kati ya placard. Omoni placard oyo nde makambo nafongolela yango prochainement mpo comprendre. Na obimisa bacarton nga asaka na te. Lelo nayeli babien matériel te, mais nakoyela okala te. O Chimene, boniko yo moto ozosenga Chantal Bola ake eyibela yo. Chantal Bola, soki oke na ndako ne, biloko ayelela ya kotona na ndako, moyibi ya mwasi. Yo olingi ose comparer na nga Blandine Osako, nabimisa mbongo na te, nakende nasombi mpe elamba na bavente. Oyo Chimene, boni boyeko bozala babantu. Groupe yango tozalaka, ezalaki groupe yango ke no tobeta tobanda obeta babese bagreco, ekoma okoma makambo ya koyina ngai na vie. Mpo na niko bozoyinela nga nini? Oh, ngamu natindi bino balialaka bino na bandako na bino bien te. Ngamu natindi bino yo Chantal Bola, ngamu natindi Trésor Abijo gen na papa yo ya opapa mpo kindumba esilaka yo te. Oh, combien de fois babengana oyo na ndako epa Trésor Abijo gen abengana combien de fois? Yo se omona mobali alalanga nanko parce que nafingaka musicien moko boye. Et puis kamvu mbala moko zemi fozala mwasi moko kizengi, idiote. Tala kado batikeli apolo ba prince, prince, quel prince? Mwana libabe, wi mwana aza elongi gorille, mwana libabe oyo ofingaki mwana neli kake tolela ye dans 2 ans. Ya yo mpe Chantal, tolela mwana dans 2 ans ya gorille wana. Toko œil pour œil, dent pour dent, tokokende nango kaka bongo na makofi nazali. Eh oui, oboni ko Chantal, bino bokasi baopeta bino maboko, okasi oya osambusa ngai nga Blandino wapi? Bobakisa bastati, bofinga, bokofinga, bokodoka ntina suka. O moto azotelaka bavideo kuna, News de Star alala yo ti. Il faut oyebisaka bato ke vieux Zoro alala yo. Olingi natinda yo bavideo nango na bafoto? Vieux Zoro Mabiala alala Chantal Bola. Na bandi kotangela yo, oyebi nga te Chantal, hein? Oyebi nga te te eloko oyo si ata pata. Omoni position nazoli yo, nazoli yo position moko boye naa na mbetu shenga, nazoli yo mpena position ya kitoko, nazoli position ya bien. Oh, statut wana esopi bino moko. Modèle esopi bino, naseki bino makasi mpo namoni boya bafan na bavi na nga. Chantal, video yango oyo banda olobaka video oza nango, mais nazala nango déjà ti. Nazalaka nango, Chantal, na yo nayesaki oke tia yango. Merci na ndenge osaleli nga mpe na promotion mpo nazongi su na temps. Yo kasi soki olobi Blandine ndumba nde mobali akolinga nga te. Au contraire, bokabeli nga bango mpena bazwa lokola lifelo. Oh. Nga sikoyo nayebaka kokanga mibali na katikati ya makolo mpo mobali so akoti awa pa bima eza problème. E sukaina nga na Blandine osako te. Sukaina suka na momi. Oyo kabe na jo akoti pena oganga. Il faut aganga mpo soki agangi te mystique. Ya nabatelaka eloko na nga se bien, nasokola yango bien, nakolinga mwana mwasi akotisa misapi ya te. Nakolinga mwana mwasi aya olembula ata obebelanga malédiction. Ngai etolomo nde evandela nga na nzoto. Oyoka mwana motete na ndenge odégage chaleur na nzoto. Siata patadi. Bwana eloko nini bino? Yo tellement eloko ase tellement eza mai mai baninga basi basambusa yo, eloba leki na Josiane Mondele. Eh? Basambusa ya kosambusa. Ndenge ozalaka poubelle. Oza tono ya mai ofongwamaka na sa basi lokola eloko mosusu. Freinage ezalaka te. Okaka moto adémarre, démarre, démarre. Oyoka pena moto adémarre te, ru alekei dio. Ezalaka ata freinage te, ekendaka malembe malembe malembe, elobi vie nanga kwada koka mani Kofi Olomide te. Yayo ezalaka démarre mbala moko, moto akoti cwe abimi pui akopona te mbala mo mai na sa makolo. Bongo mama nini yango ko Chantal? Yo nani? Yo nani? Oh. Jalousie na bino, jalousie alo Paris nayebaka te mokili mobimba oyo nayebi te. Bavideo ese eleka kala bandeko. Bavideo wana eleka kala, bomonaki motema mabe ya bato. Avant sikoyo batia bavideo wana, ifale batuna bayeba eza nini na nini te. Bazwa yango, babambi yango na internet. Esther Rodriguez, ah, merci. Bamami yango na internet mpo babebisa réputation na bino. Okanisi nini? Mobali yanga aboyanga mpo na bino bocomprendre te. Papa asi ayoki elenge ya nzoto, papa ayoki elenge ya nzoto, amona mwasi na elengi lailai, petite moko boye ya bien, ya propre, facile à garer. Oh Chantal, namona yango ndo eza mposo no ezalaka kaka mpo okotaka lolemu no na se na nga. Mama wana yango te, nga nalinga malchance te, nalingaka malchance te. O nalingaka mibali, o nga nalingaka mibali, lakisi mole, nalingaka mibali, nalingaka mibali. Oh Chantal Bola, kende nanu kotubela masumu na mwana oyo bazolala yo ya ofele, sans protection, sans préservatif. Oboti ye mpenza ya nko balakisi yo mpena bati yo osaka na Héritier Wata gogo. Mo ndenge atikeli yo empreinte, baye bapeti ne baye balali yo mbala mo batiki yo na rondodi fo momi moko boye ozoyeba kotanga te, koza na data mabe, osutuki 3 mois passé, 4 mois, mbala mo zemi ngingo moye olongola zemi eza te. Eya kotalaka gorille no na ndako. Il faut se rappelaka nde tata na ya banda olala yo ti alala yo aprotéger te mpo alakisa nkoka kosakana na Héritier te. Ngingo bongo mwana no ya lesbienne oyo otikaki na Sainte awa, ozwi solution na ye te. Oyo babotola ye na aide sociale à l'enfance, ozwi solution na ye te. Mpo nga bana na nga nabokola bango nga moko ya Chantal, mayele makasi. Bana bavoyageaka pa mpamba, bana baprince, mpo yanga nde nabengi baprince. Yo baprince te, yo baza bamikala, bana libabe, mpo banda olala oyo bapesa batata na bango nyonso, bapesa ata valeur to babana omona mwasi atrokoto, mwasi adiamba, lesbienne monene. Koma mobali akolinga yo, Oh te, eloko oyo ovandeli ngai lebosali ngai statut Blandine osako nanananana, naseki statut na bino. Modèle ngai naseki statut na bino. Mama bobandela oyo te, ekoti te, ekoti te, ekoti te, ekoti te, ekoti te. Mama bolukela oyo mosusu. Chimene, zwa nanu ta na yo nanu avoya ofinga Blandine. Luka nanu rasta Kongo, identité ya tata ya bana na yo, soigne nao barelation na bango, ocomprendre? Parce que ngai na osoigne relation kaka na tata ya bana na nga moko oyo apesaka pension alimentaire ya bana na ye. Mais ya yo tellement baza 6, mama bawutana yo, ifo luka nanu obongisa nanu, et puis oyela biso mibali yango oyo babota na yo, batata bana wana. Ata mobali na bango moko te akokani na mibali ata oyo ngai nabimi na bango lelo oyo, bakokani na bango te. E ngai na moto ya bachef d'entreprise, ngai na moto ya baboss ti. Oh Chimene, ondiri obosana ye nazali na kina obenga bino na Hôtel du Fleuve, bomona suite te ya monene. Oh ngai na okomprendre bino te, jalousie na bino elati bino na nzoto. E mama bokotia bastati, bokolema. Nga Blandine osako na célibataire. Nakobima na jo nyonso nga nalingi. Soki jo namoni ke wana osimbi te, comportement eza ya mabe, na tio pembeni, naluki lisusu mosusu na remplace. Oh. Soki namoni ke jo ndenge aza wana asepelisi nga te, olongwe, oza pembeni, na remplace ti mokolo namoni ke nasepeli na jo mosusu nde navandi. Pendant ce temps, nga na ndumba te, na tranquille, peinard, na chambre na ngai, eh, na je suis chez moi, na chambre na ngai. Tala kaka mabele sans chirurgie esthétique, tranquille, peinard, voilà, Ekoti te, mama, bolukela oyo mosusu. Lakisi mole kaka ndenge olobi, mamisa mboyo e. Eloo te, nakotisa mutu te, nakotisa mutu te lelo. Lelo nakotisa mutu te, nakotisa mutu prochainement. Nana alakisi mole babi na ndenge ya Montréal, toujours akota. Nana Ester Rodriguez bakota, nana Nathalie babi motema bata John, Nathalie Kabonga akota kala te. Nazali naza na nani oyo? Nathalie, eza yo? Lelo nakotisa mutu te o, lelo nakotisa mutu te lelo. En tout cas, nakotisa mutu te. Bambeyambeya, boluka solution ya ba vie na bino. Bambeyambeya, boluka no ba solution ya ba vie na bino e. Ya Jeremie Pende Pendalogie, otetela coach Benge ke mafumbe Shokopiko Lina mare identité Judith Mamumuluba ye tosalaka nde toyokanaki, Nathalie, olingi okota? Olingi okota? Allo, olingi okota? Eh, peselanga John ba gros bisous. En tout cas, mobali azalaka nde obe bongo. Eh, Josiane Mondele, orate biso. Mobali azala nde bongo. Yebiselanga John, en tout cas, ba gros bisous. Bonne nuit, ma chérie, mwasi ya libala. Oui te, eloko te, rien, eloko te. Loba na nani o? Allo, oui, mwa bana na ndenge toyokanaki, eh, tranquille. Ah, awa erataka te, tokos. Te, nga nazosala mamisa mboyo azali awa, eh? Ester Rodriguez azali awa mpe, eh? Babi Nathalie Kabe azali awa, babi mare identité motema bato ya maître gauche droite azali awa. Nga sikoyo naosala bango lelo na chambre. Bandeko, nakangi kitambala te, bafingi nga mbeya mbeya, nzoka nde bango nde baa bambeya mbeya, Merci, ma chérie. Nazobenga bino na sisa, eh. Balali na clic clac, omoni clic clac, balali na mabele ya solo oyo chimeni kuna. Bana bamatelaka bango na bango, bamimatisaka na bandako. Nazoya atut, nayebisi yo, eh. Yves Nsambu, eh, gros bisous, eh, Yves Nsambu. Sois la bienvenue en Europe, mutu nanga de longue date, Yves Nsambu. Nasepeli, merci beaucoup Yves Nsambu, de longue date, babi mwana Kinshasa, patron ye moko quoi. Babi ye moko le boss Yves Nsambu, yo nde makambo ti. Eh, bino bozalaka bongo, bokeli so bokomo senga demande pa Yves Nsambu. Bokeba, abala na ye o, abala. Ewa solo sakwe oye, nasepeli komona zo ya bamondele Josiane, Ya bamondele mamisa mboyo, yo nde makambo ti, Yo nde makambo. Babi mikolo groupe erataka te, ya biso erataka te. Na mituro na obongwana ata nyawa ata mpuku, ifo na filme bana chimene nde baolala. Boyeba tellement azala na bikoke, eh? Aa na ndako ya mokie, ndako wana oyo azwa ata ya koya kofinga Blandi Nosako, ifo normalement akende aluka nanu place, aluka nanu place ya bana na ye. Inconvénient ya koliaka ba location familiale, abotaka ne kaka, aza kaka na deux pièces ya pamba. Et puis Chimene, longola mwinda oyo otia na nsima na yo. Omoni mwinda oyo obanda obete, ezobeta na motu lokola nzinzi. Baminda wana ezala lisusu na bandako te, mama. So dizo oyebi kolata, oyebi mwana pota ntongo, longola mwinda wana, kaba yango, bwaka. Surtout epa na nganga, mwinda wana ezalaka te. Nga baminda wana ekozala te. Bato bamitu rouge, bokodoka na niveau, bokosilisa yango bino moko nde bobandi, Yolande Kim Luye, ba gros bisous. Lakis Mole, ba gros bisous. Bomoni moto ya rouge wana osekisanga. Chimene, bima wana video nayesa bino, bolala te. Nga nalala, nazwa zero. Nga namona moto etala, okenda bino ntina suka. Lelo tosuki awa na miniti oyo, nazongela bino kala te. Chimene, moto akala no ebima na nango. Nga asaka na te. Chimene, naa na moto akala no awa, naa na moto akala no bien précis, bien privé. Zela o nga nake etika yo, nakotika te. Chimene, boni boye ko? Nga natiko, nga nazwa zero. Oh ah la la, botalelanga nano. Oh, botala maboko oyo, maboko ya gorille ti. Naoyela bino, botala nano exemple mo naoya. Chimene, okodoka, odoka. Chimene, tala na masolo banda oswa na likango yo nde awa. Chimene, nga na abla nini? Osako oyo eza ya yo, oyo eza avant-goût. Bomoni Chimene? Chimene yeyo, Chimene na ngai na moto andumba eza nani? Na banda otika bino na ndo oyokela mawa. Tu me fais tellement pitié. Na banda oloba nabebisa libala na yo te, mais Chimene, bamasolo nyonso na ndenge oza na mobali ya mulu ya bato, mobali na yo, copain na yo, likangu na oyo ozwi mikolo na ndako, ayebi te kotrompaka ye. Tour oyo na okende no mosika. Zela, oyo ezali bafoto na yo ya mutakala, eh? Nde ezobima koko ebola ya yo kutu na ndenge bawelaki yo epa mwasi ya nani, kombo na nini, na tata Rolf na mwasi na ye oyo banda filmer yo. Naza nango, ese ye déjà. Zela, na otika bino te. Bino bozwi na bino te ya kotia nga biloko na nga, makambo na ngai, mais ya bino eleki ya ngai ye. Eza na somo ya yo kutu. Chantal, basi basambusa oyo baninga basi kutu olia bango, basi basambusa babi yo oza sali te, bakolia yo na se te. Oh, nga na nani asambusi ngai awa? Bino baye bokomosalanga bastatut ya lokuta, bokodoka. Oyo eza video moko nasaleli bino avant-goût. Omoni nga nazolala na mbeto ya kitoko, bino boa na mbeto ya clic clac te. Eh, Nzambe yo. Mama e eh, elenge ya boye, tala mbeto ya monene boye. Blandine Osako, mbeto ya monene boye epesameli mutu nyonso te, hein? Chambre ya kitoko makasi. Eh, tala nanu, nga nafingaka na ntina. Chimene, nga na ndenge nafingaka na ntina. Omoni, nafingaka na ntina, nafingaka mpenza, nayebi nga na miyebi yaka, nafingaka, nayaka mpena, natieli yo mpe à l'épreuve, nalakisi yo, natalisi yo qui je suis, comment je vis. Voilà. Chantal, il est très idiote. Bongisa na omwana no ya gorille obota wana, ofinga bana bato trop. Moza na mwana gorille outa obota na libumu, bongisa ye nanu. Mwasi moko boye, sali te moko boye. Nalingi bino mingi. Donc bagros bisous à toi, Lakis Mole, bagros bisous, bagros bisous à toi, Esther Rodriguez, bagros bisous à toi, ma petite sœur Esther Ngando, bagros bisous à toi, ma tante chérie Djemba Shocha, bagros bisous à toi, mami Samboyo, à toi. Ba gros bisous à toi, Ewasolo Sako. Ba gros bisous à toi, Fiston Jekondo. Ba gros bisous à toi, Pati Barbie Barbie Chou. Ba gros bisous à toi, Chocopi Colina. Ba gros bisous à toi, à vous, couple Anel Cabalon d'or, le couple du moment. Ba gros bisous. Ba gros bisous en tout cas, couple moderne, Mamingeni de Royaume avec son chéri. Ba gros bisous na bino. Ba gros bisous à toi, Koti Bengo Tetela Kema Fumbe. Ba gros bisous à toi, Yuri Kalenga El Toro. Ba gros bisous ata ya ependalogie na momi na yo. Ba gros bisous, nalingi bino mingi. Et puis à très bientôt, hein. Ba gros bisous, check.